Vous êtes sur Yonews Télévision, la télévision autrement. FBT SARL, Fikipo Business Trading, sponsor officiel. Misalande Abinoana dans ce qu'on appelle ça respiration moko ya kito boza composition moko boye to mona mingi papa David a kitara a kiti bena ça basé dans nini inspiration kaka omoni yambenguya yali yala yala la lidalero ay yala la lidalero oninga mera nyambe o ele yo Bamalelo yagae oh Okamwa Bembeni la lingomba kasi mosika na Jésus mawae Bembeni l'église mosika na Nzambe Aumela na message kasi ya yebi Yesu teti lelo Bembeni l'église mosika na Nzambe Sutani na nzoto kasi ndumba monene isei Bembeni l'église mosika na Nzambe Mbote na balandi nyonso ya Chantal ya Nzambe TV oyo bazwi libaku ya kolanda biso na moment oyo na ngonga oyo ezanga ya bino Samigra Amba la Cléopâtre de la presse congolaise ndenge kaka na lobaka l'actualité nous oblige à faire deux analyses lelo to elibino lisusu ya sika na Chantal ya Nzambe TV rubrique na biso lité appel oyembo boko mesa nango sinon bo s'abonner massivement bo liker bo commenter bo partager ya onde salaka force ya Chantal ya Nzambe TV. Un grand merci à maman Chantal Ayende Pumbu, maman malamu, maman oya pesi biso lisusu opportunité ya koleka na Chantal ya Nzambe TV. Un grand merci aussi à papa Joseph Kanda Petit, le mari de maman Chantal. On est là. Un grand merci à mon réalisateur oyo Tokumba Maranaye, Maslo Mambote Balobi Libandi, Yatalo Nazanga mon côté, Nazana Yada, Toko Mekampe ko sala yango biso mibale. Le to yambi pasteur David Bouya Koral Bikoro toko mekampe ko beta parcours na bango babandaka ndenge nini elelo babimisi album na bango ya sika pembeni na église musika na Nzambe toko mekampe ko beta lisusu parce que aweza mingi lité ya pelo yembo alobi moi moke ayembi pe moi mingi donc tozali awa Montréal si tu veux même langage avec moi salaka ndenge to salaka fungolelanga chana ngai côté selanga na yamba pasteur David Bouya. Bonjour pasteur. Mbotenkana nangai amba mpenge absobenga amba mpenge amba bino bobenga kaya amba abso amba mpenge voilà vraiment nazana yada bonjour amba voilà ça va vraiment to mekampe ko solo la lité appel oyembo ensemble avec Yada na pasteur David Bouya. Pasteur David moi et bandeli bandeko na biso pe ebele ba e baraté pasteur au bandaka ndenge nini ti lelo bo créer penza Koral Bikoro. Ouais, Nzambe apambola yo apambola ndoi na ngaida apambola kananga maman Chantal puisque azali na pa Joseph ko la pambola balandi nyonso na commune de pasteur c'est-à-dire pastoral yango ezalaka ko bombana mais lo yembo ebima liboso lo yembo nde ko kundola pastoral né grandi au village le premier mbokatier du monde zakangai mbokatier liboso on a la bilo mbale na linga ezaka mboka na lola pourquoi na ko comprendre que partout ya ga mboka donc bisika nyonso ya ga mboka ta mundele so ya ga mboka no wape on Amérique donc mboka na yi ngala vrai villageois d'origine né et grandi au village. C'est là où le Seigneur nous a pris tous abanamike na ekodim pareil nanga utikoti kabiso sabalongulu tupene pe asonam yende mutala kisingenzela chorale comment okuyembela Nzambe ba oncle pe bazako yemba tango ya tiki ngala zo relève parce que la plupart ce sont mes frères. Nous sommes dans une famille Nzamba Sali
to bandi ko yembela nzambe na bikoro. Le Seigneur nous a recommandé que na longwa kuna na tambula banda 1996 wato titi Kinshasa na ba scène au moment ba sali kala nzambe to kuna ba Charles Mombaye ba ida biso personnam na sia makula ba yale moloto kukumisa nzambe nzamba bengi bango pe sotika na loyembo tilelo ko yembela nzambe côté à Nanzela Loyembo à travers chorale Bicor, parce que c'est chorale évangélique de Bicor. Papa Charles Momandé a chanté la vidéo, il faut tout ça Bicor Singers. Delelo, tout ce continent ka kukumisa kanzambe na yango ngolo ezali ete topengwi na note. Tout ça kana voix wana. Ata producteur soka lingi psitokoyema na biso kaka ndeko bongola motema parce que yo sakoya kukumisa nzambe kana message wana tilelo nangolo na nzambe. Voilà un peu bref mon parcours nzamba salite lelo nanzela koyemba ministère bimi to tangi classe ba ordonner biso to ko masai nzambe mais force loyembo yada. Mais papa David, qu'est-ce que les parents déjà remarqué à toi dans nos okola na village ngolo lobiza mbokati ali bosso dans nos okola na mboka, qu'est-ce que les parents déjà bandé ko remarqué kati na ona bomwana o ba ebisayo? C'est-à-dire dans un baba l'été na olinga bale mais na bate. OK. Au sana bani ba jouer za ba carte boy ata bile bonarata kaka. Mais ngasi kuma kasi na ngakaka na église. OK. C'est-à-dire na comme na église na bo beta mbonda na église na mukuse ba changa likola mesa na sali ba chorale catholique ba bilenga mwinda na za mona muke. C'est-à-dire ba constater que ma casse na ngeza côté na za combiner na za ténoriste na chorale protestant en même temps na yema pas père Vincent. Na servir messe à 6h et 8h na kimimbango na ken église protestante. Donc mandeko nyonso kola na bango baninga yebi ke ngama komunanga ko muninga ngai ko kamoko. Do yebi ke ngai vina ngai za kibongo. Bale bomona ba ngamo na sombi balo ba o dribblinga na okate na botoli bale. C'est lo ezo kotanga te mais c'est comme une église na comme champion. C'est-à-dire ngo banda wana nde ba para ba za toujours orienté nga na classe bango to makamba ko yema na classe d'abord j'ai compris que biloko mbeza qui va comprendre que loko nzambeza mais les études d'abord pour que ça la lelo que tout ça un peu équilibré. Donc Seigneur sali que ba mungo moko ba constater qui ya ko ba orienter kinga pour que to la nanzela nzambe. Merci. OK, mais quantième d'une famille de combien d'enfants? Ah ouais, biso toza 9 nga za 4e. So c'est 9 pas maman moko alongwe. Ce que tu dis quatrième. Ouais, quatrième. Voilà, moi t'es espèce qui est na bomwana. Ils appellent ba otindi ko église mais yo peut autant na bomwana ozo ki non pe na moi koko so. Ouais zanga te ngaza kutu moto ya bitumba donga moninga zo disque ka boye to na to betani makofi. Nazaki kotana bitumba nazaki kana muguse to muke boye. Traîner ban masa musto kende boy foza na gilet na poche folia moi olia mundongo so ngobunda muninga lia mundongo so poussa na pembeni na bokere na miso comme trouble beteza ba système donc kola kanango ko mata ba manga ko sawa nini muninga na kuto pasteur auti zoka wana tuzaki na tozo kola tozo iba ba kokoti abatu boye melele ya koma pasteur auti ko yawa la Kinshasa mon cher to ko iba sipa kokotia ba tote to ko ba sala nzambe donc lokola bana nyonso na bomwana c'était ça mais malgré bomwana mais il y avait toujours la chose de Dieu ils avaient toujours koganga les preuves et bimi si biso na miso bato pour que tokoma basali nzambe nangolo na ye. Merci. Voilà, beaucoup ma basali nzambe nangolo na ye et salamaki ou salamaki déjà tant botambu samaki hein batindi open na été elo otangi pi ba classe na yo malgré elo kwa nzambe ne ka ezalaki mais c'était quand au sentaki vraiment que non il faut siko na kota na makambo ba parents bazo remarquer katina ngai. Ah oui, bon, le fait que Zokola, na marabo mwana na Zokola le Congo, et comme il attend mon copain, mon épisode zaban to subir la conséquence de divorce. Papa na maman, ba kabwani, papa sa inzelana, maman sa inzelana ye. Bisos ko tokola na maboka ba oncle, ba koko donc. N'attend que bongo bo comprendre que moi chike comme compliqué. Ya futa mais nzembo ezole isayo.
c'est-à-dire matanga mwa munene za na mboka mtu makufi baza kuluka yo petit wana za danger usali chorale boto comme rekoni batu bazo ba compétition zo sala hobby ma premier moi ko yemba ngoko sango ose plana yo andimi ke na mwana na kofutela yo classe tout ça on va le comme pèse donc nzembo ebandi ko leisa ngana za mwana muke et là j'ai compris que non nakanga manango parce que yango nde même ngana bani ko yebana na ba facilité et facilité ngama même kana mboka avant même nakoma nde nakoma bina ko kangama ngo na zwango lokola vraiment donc métier nanga penda eloko nanga ko kangama nango c'était ça ouais voilà ROE na Kinshasa na 1996 boyepe et ça la kindenge nini bo s'imposer pe au kotisi o eloko moko ezala ki te na musique na biso chorale koyemba bo s'imposer ki pe bon mon problème ezali à vision na détermination. C'est-à-dire la vision na ça est là comme on a ça va complexe ça va prison. Mon vision ça complexe même si tu es intelligent, tu peux être intelligent. Si tu es complexe ça est là côté. Même pas dans ça mais dans la lobaka moi on va dans ma commune à bonga et banza mettre en classe créer la relation avec la courageux. C'est-à-dire sommes très courageux quel que soit tout ça qui n'a mboka to avec détermination na tout ça le aussi. Parce que force la musique est un style. C'est-à-dire il faut monter dans le style naïe, particularité naïe. Alors parce que cette divergence wana style na manende zo sala elengi quand même on zamba pes poto baka gospel ya boya baka trap baka folk ya baka donc mutuna moto sala kana reggae ça donc moi ba style ebilo wana ndi sala kasko elengi ya boya yoki boy mutarege ba ebi mutabeti folk donc aza ko sepela ngamo ko na eloko na zo sala. Alors on a qui déterminer que l'eau que les simba qui n'a pas opé que simba n'a mis impose et tant que bandi bongo automatiquement par réaction pe mona n'est pas na bateau papa Charles Mombaye on s'en moya tellement na yo mondi minesic do ayokango on dit pas composant ma ça ne biso ngo promo malamu producteur monani et makameke ndingwana ça ne bisa ka bandi ko labi c'est pas la premier fanatique yelo qu'on a eu ça c'est là où le Seigneur va appuyer pour que on avance. Il faut mindima assez plané là ça la mindima je crois que Seigneur ça angolo donc bisoto bien imposa c'était par la grâce de Dieu parce que tu y a une détermination mon tout villageois oya utakamboka mwana nyosa utakamboka oya na détermination quelle que soit la difficulté ba villageois bozara ba courager makasi ouais parce que bisoto ko boto la ba kinoa tu y a na détermination détermination mon villageois ah là na moi kilote na mokuso mona ko salité mazanga $200 c'est-à-dire mona bande ko so mona même akapusu atika famille ti ya mokola okenda somi moto somi donc a na détermination parce que biso mona liboso si mamuto azate zaka nkolo nkolo biso toye pambola. Dieu ne bénit pas l'homme, Dieu bénit l'œuvre de l'homme. Voilà. Par la sueur de ton front, tu mangeras le pain. Alors, c'est pourquoi on s'est impliqué dans la détermination et par la grâce de Dieu. Merci, Pasteur David Bouya. L'été appelle Loyembo. Toyoka moi Loyembo moko. Yada l'article micro, to continuer les choses. Voilà, merci beaucoup. Nous évoluons les quatre aux Occidentaux, l'été appelé Loyembo, na Papa David, donc ils ont les bien, na banda ko bozwami, donc on peut hésiter ko partager, ko liker, mais tout l'anda Loyembo après tout compte na question na biso et pas Papa David. Merci. Merci maman Chantal, c'est un nzembo yanko na boambi, yango za lontomba, ko na boambi, c'est pas avec la foi. De to komona nzambe to komona nzambe te parce que na yemba malamu parce que na za pasteur sur na to komona nzambe zaka kondima na misala malamu za commande ya maman Chantal nzambe za na monoka mboka ya bunda na ko yemba kolo nkola kila kinoleo nyane majonyo muina kolota lembwa o masia o ai menya kino na itina o dia yo ba molongo satana o satana pe ayaka kio no molengola nemba e amopa ki mawoko pe ayo mwangela
Yesu kaki olongwa ole aloka yambe o Masia Yesu butola maboko mayale maona sio bomo we o bobikame ya Yesu ya Yesu aizenya kimbe konka Satana waele malenda moto apae noviki yama naile wo yanko na wambi pemputa na vikelo biloko byano kutumba iyo tongo yanko na buambia minango mwana na male otongo minango mwana yao ona bwambie bwambie baembie yawe minango kwana ona bwambi bombi baputa na bikelelo aye ngai nakomona Yesu pona yebi koyemba te pona koma pasteur te kondima pe misala malamu aya nangoya nangoya iyo tongoya kona mbua Vraiment, merci beaucoup. Merci beaucoup, Papa David. Toi qui l'aimes beaucoup, donc quand on a Nzambe te pour te koyemba. Non. Ça n'a rien à voir. On a sali miracle. Oh église za bato ebele. Na komi na ba vie ebele. Na ibani mokili mobimba. Ça n'a rien à voir. OK. Foi salamalamu nde yango eza ba otio na balance. Voilà. Je me pose trop de questions, Papa David. Depuis un moment, bon, je suis retrouvé à Kinshasa avec la grande équipe, Neka Ezalaki, Nepe Ezali. Mais et là, on a remarqué stabilité wana ya groupe. Depuis, namoni batata msuba yaki bana mike msuba koli. Déjà, au monde bina non, azaki trop jeune, on a comme pina papa, na ba responsabilité au bango ba ibi au bazo ko assumer. Secret zanini. Ouais, d'abord Zangolo. OK. Parce que d'abord la grâce c'est quelque chose. On n'a pas mérité ça, mais le Seigneur nous a fait grâce que tout se maintenir ensemble. Deuxième secret, Ezali, c'est que Kabola rabato ya mbongo. Pas ta solo la même juste mbongo. Ngasko na longa maramboana. OK. Dans le sens que mbongo za papier, tokuta ki to lia to tika. OK. Na vie, il faut que la taka souci pe passer ya bato mosusu. OK. Ngaza passer na okambao. Mais dans des fois na tout est na fatigué mais production est côté. Ngaba on peut s'en refondre. Mais ils vont gagner quoi? OK. Donc je suis obligé d'aller chanter parce que c'est ça ma vocation. Il faut naïe. Si on aïe, ça permet. Il y a ça financier. Il y a fouta kangai. Il y a un groupe monsieur Zabongote. C'est lui le financier. Ce qui me coûte, c'est lui qui reçoit la commission naïe. Et c'est pas il va foutre merci beaucoup. Parce que Balbi m'a foutu kozala et kokoya. Oui. Mais surtout tiens on va calme m'a foutu kitara. C'est pas bon. C'est-à-dire qu'il a longa côté na sala organisation c'est-à-dire commission ma finance ça ils auront mbongo to kabolaka. Ya muke ye to kabo. Voilà mon to kabo. C'est pourquoi mon est au longwa le baka so benga magite. Qu'est-ce que le kabo yangwa? Et pas nanga déjà non il m'a formé. La formé déjà. Oh oyembisa. OK. Oh oyembisa pression. Cela veut dire na somo na tenga ité. Na ko bela pe. Ba production mo so de fanga kendekete. De na sens on a meka ko développer boli on a meka ko développer transparence na ba domaine financier na domaine pour ça la chargeur spirituel. Ça papa Charles mangala za pasteur. OK.
Il y a la chanteur spirituel. Cela veut dire il y a proclamé la retraite, la prière. C'est tout kabola moto na tâche na. Ndé yango ça que stabilité on est tout stabiliser ma kambope tout avant. C'est très bien. Voilà, oui na Kinshasa bo s'imposer ka ninza ki bongo to monique bo tambola na ba musicien pe belé ya biso ya mboka bozaki na mama na biso Marie Misamu bozaki na mama na biso Laure pe bo mongongo efandi na rythme ya toyoka mongonga moi mbonda style wana est-ce que bozo maintenir encore tout bozo penser peut-être style mususu ou peut ko capter bato. Non, c'est-à-dire toko sala ba featuring na bato na église toko yemba ba bete instrument zo yemba mais o ezali base o ezali force. OK. Cela veut dire et si quand zamba bengi biso ezayango donc tout tiki style au serveur min cela veut dire la chorale be ko effacer attends nzamba o sepelate. OK. Ezalo kola moto attaque importato zui nationalité. Congolais. Mais comment vous arrivez à s'adapter déjà na ba featuring na ba ndeko mususu na ba musique au bango ba kindara nango peut-être na ba rythme na bango na ba style na bango comment est-ce que vous kotaka beaucoup bozwa ben wana OK bino boza na style mususu c'est-à-dire le Seigneur nous a fait nous sommes des artistes complets. OK ça la ba style nyonso ko ba sala c'est tout ça mon saut ça par défi ça veut dire na ebinde ko monga yemba ka ape mission chrétienne mokolo moko ça habite bango ba musique ça tempo ba instrument mais mokola kamo que na sala ngona bino na oyemba to yembe pe na bandeko ta fanda bi ezakande boy c'est-à-dire to za artiste complet mais mutu na montaza na particularité na ye biso to ndimi to emela nzambe na ndeko comme parle Jésus-Christ de Nazareth David Bikoro ça fait bien Jésus-Christ de Nazareth origine à Jésus de Nazareth David Bikoro style biso ba koko na ba emela nzambe bo je me sens très à l'aise comme ça je suis théologien de formation quand on parle de Nazareth c'est l'origine au Christ abotamel David Bikoro je me sens très à l'aise voilà un peu na emela nzambe ndenge ba koko na nga bazaye parce que ce qu'on a perdre culture na nga force ya moto za na culture na so na perdre na cela veut dire na komi ndeke soki lole maso de fona vanda na originalité na nga donc on s'adapte parce que naza musicien complet na ba qualité nyonso beaucoup de Kinshasa comment accueille zala ki na bandeko mususu ya loyembo bayamba ki bino lolenge nini eza bandeko mususu ka yoki kaka sengo eza tozakala ba malheur wana kana nanga donc ko bandi kaka ya akokata ko vanda te monaka telemi moninga nanga là on n'en parle même pas ça papa chambo ba yoka e belisa ya bi mais petit ça c'est riche oyo ala bino Congo yo nzambe nanga oyo so uti wa donc tozakala bisika ata donc na ba place mais ce que bisika to bandi ta on zaka ba Paris non vous so ka yoki ka bo ba vraiment le ko fait ba match ba kana wala loto kufi c'est-à-dire mon pas mélancolique wana isalaka mais papa wemba personnel to zaki na studio zo enregistrer boya montetela nga noko biloko c'est-à-dire richesse ya mboka la biso nzamba pesi biso richesse wa pas kopesa conseil n'abandonnez pas cet style c'est ça ce qui fera votre force malgré le message mais le style des richesses na biso c'est pourquoi to c'est maintenant nango pour découper ba pesa biso conseil peut ba apprécier nango yango to continuer nango voilà merci beaucoup papa David est-ce qu'on peut revivre ce beau temps là na nzembo moko oyebi ki marka ba na nzambe na époque wala oyo toyebi ki no soki nzembo ebeti te aussi retrouver mamoko Bikoro katina yango oyo eza na choix na bino mena biso tozali bayembi na Yesu oyela wa bona kosakola malamu Yesu atikaki oite biso tosakola yango Yesu alobaki na mikolo ekoya bino mona basakoli mingi ya lokuta se na nkombo na Yesu bana Nzambe bondima bango te bokomona bango
bokombo na bango na Bible na maboko na mitema bazali koi na kongala bakoluka se kopengwisa bino bana Nzambe boni babakote ya solo okoye babango se na misala na bango mabe okoye babango se na mateya na bango solo bazali koluka se kopengwisa bandimi bana Nzambe boni babango te elema na yo mundi minesika ozali tika koluka Nzambe na mangomba yango elema na yo mundi minesika ozali tika koluka Nzambe na mangomba yango elema na yo mundi minesika ozali tika koluka Nzambe na mangomba yango elema na yo mundi minesika ozali tika koluka Nzambe na mangomba yango bana elema na yo mundi minesika ozali tika koluka Nzambe na mangomba yango bana elema na yo mundi minesika ozali tika koluka Nzambe na mangomba yango. Vraiment, là, je salue maman Louise Bokopolo, ma maman chérie, maman princesse de prix Badiadinga. Papa David, ntembo na omingi yo teaka, pasteur, ngomba, voilà, compagnie na danse lelo, yo moko pe okomi pasteur. Moi, changement na pe. Zalolenge nini yende sumakasi parce que balobi na bantembo pasteur David a tout karamingi basali na Nzambe na comportement na bango ngana na rappelaka nde na parole de Dieu voilà ngai soki ba verset za kite na maloba te siko ba komela biso ngai siko na rappelaka nde est-ce que tambola poete c'est le Bible ndenge voilà donc ce qu'on dit ko mona to tout kate to rappeler nde voilà pourquoi oyebi moi na sala makambo ba très bien bandimi divorcer dans l'église un pasteur a eu courage il a ko divorcer bon na ebité ba réalité akutai nango voilà a te ya mon dimini soka linga divorcer c'est le problème za ko pasteur mo akiko tala mon dimina e mama mo azena ba mbale akufeli moko tanga zolela mama présidente balela ka boité yo za mona Nzambe kanga motema zana 3 mois après, pasteur a dit que la mona pas passer la bama na mapela au bal. Maman est pasteur boita bi mama yo za na denga la moko pamba. Mona kabite donc c'est-à-dire makambo yo ote abato donc faut yo voilà aussi porter c'est problème ngez ça rappel cela veut dire biso tous ala ba exemplaire. Tout là qui s'abattu que Christ a benga biso pour tous ala ba exemplaire. Parce que pasteur compliqué compliqué. A benga moi naye zémisiteur c'est comme on dit masali yango na otea nini na zangi force yango ce que tu rappelles pour évangile les quand même valeur voilà. bato mabe bakima mokili ba yepa nanza ce que bato okima mo ba ya susu ya patisa yemba chercher le monde je l'ai trouvé dans l'église c'est ça ngana rappela kaka na ngolu ya Saint-Esprit mo bande kwa mona on dirait na tuka ngana rappela lelo moyo moko komi pasteur mi rappelle les sous ko no gabi po yango ça la bagarre de fou biloko ne fait ça pour que bangi sanga komi na kaya ba pasteur oui yango faut mona biloko on sala nga ko sala boite na yemba bona ko sala boite nga ko sala boite et ça quand même bien ça ma bagarre de fou ya ko de la vie chrétienne, ça fait quand même du bien. Voilà, de 1996, il y a déjà calcul mental où ça lit déjà 27 ans, 28 ans de carrière. Ouais. Ceux qui ont lobby les lots, se reproché ou bien au lobaka musique au nasala qui nzambe ndenga zo memanga tozo mona déjà stabilité standing ezali au lobanine. Na kolobelo ko moka na otika Yesu te. Amen. Na ko changer na ma Yesu mais Yesu nde pardon moi ete. Nga na bali Yesu. Bana nga batanga Yesu. Via bana nga po batanga biso nyonso nde ko bali Yesu abali Yesu. Donc Yesu Jésus mobulu. Na kanisa katango ba producteur muso bazo boya bite yo leki ba pate ya makasi. Lembisa ka mto produire. Ah
ndoka ba producteur ba do ebiso bongo le bisa mwa mukie oui nzoka Yesu patindi bato mosusu bazo produire kaka na ba message wana Allah je bénis le Seigneur donc moi na tika ezate lokola Yesu a échoué monsieur pe na moni na évangile ngo bato mosusu ba se plana ngo pezo bongo lisa bato mitema moi na tika zo ezate donc na maka nyonso donc na mona ka moi na tika Yesu ezate de loko na kosala ka jamais kaka on ne change pas l'équipe toi longa so tika na msona yina na onga message wana ko komona keno ndeko alobaki na vérité pembeni na église musika na Nzambe pasteur David batem na yo ezalaka vraiment makasi oyeli biso lisusu pembeni na église musika na Nzambe nde likambo ya Matthieu chapitre 15 verset 8 Nzambe yo moko mnazoloba ngai te abi bato yo bazokumisanga na minoko tema na bango ya musika na ngai natangi kaka pene komona solo komona mutasali 20 ans na vie chrétienne mabungula no motema te aza na même vie mais umeli l'église nganga na message mais il connaît pas Jésus ngana za gana za révérend ngana tangi théologie ngana za boye ngana umena me oyetenga bandili ngomba nzamba sala tena besoin pour na ko umela et pas nzamba ezali vie nino za ko apporter bato belé to lingi prière ba kongolo nga prière mingi makasi na mona toke na stade banda tsambela pona mboka pourquoi bato ba okene ko sambela kati na bango ba yokana kate momeli likaya azala besoin tayiba age ya moninga no amelaka azala besoin tayiba so azana maladi so ka bakutani ka me biso Yesu to lingani te poison koti na église apôtre nana kufaka na poison na Bible natanga Jésus azate mais lelo poison tine tumbelo to bilo ko mungu sikyo pesa bisa to za pembeni église to lingi église mingi Nzambe to lingi église mingi ngai boye ngai archevêque ngai président c'est bien bon ça va grade to kuta mo grebe to kotika mais problème bato balingi église mingi mais balingi Nzambe te bato balingi biloko na Nzambe balingi ko biloko te alors Seigneur abi David bato nyonso bazali kumisanga na munoko mais mitema na bango eza musika aza diaconesse mutu wana za pasteur asala ONG mbongo bazopesa pona bana bitiki wana yazoli atinda bana na poto ONG mais bana bitiki bele ba souffrir. Est-ce que vous comprenez? Mais ce que tu as amour. C'est parce que les autres, moi trouble na mutu. Alors, est-ce que nous avons dit yebisa batu. Madame Gozakutu musika ya église me permet ya Nzambe. Vraiment to yoka yango na nous pasteur David. Pembeni n'ecclesia musika na Jésus yo mawae. Pembeni n'eglise musika na Nzambe. Aye amalamu kasi ya bongola motema te o ise. Pembeni n'eglise musika na Nzambe. Ngongo ki pasti momeli ya gana mwana mawae. Pembeni n'eglise musika na Nzambe. Asala théologie mingi kasi ya bongola motema te o ise. Pembeni n'eglise musika na Nzambe. Tumbako na solo kasi ya lobaka alanga emawa. Pembeni n'eglise musika na Nzambe. Moninga o salake bamokile komina mpo bamalelo yaga okamwa pembeni na lingomba kasi mosika na Jésus emawa. Pembeni n'eglise musika na Nzambe. Aumela na message kasi ya yebi Yesu teti lelo. Pembeni n'eglise musika na Nzambe. Sutani na nzoto kasi ndumba monene ise. Pembeni n'eglise musika na Nzambe. Salake bamokile komina mpo baya boyaga salake bamokile komina mpo baya bile komina pokwa okomitango na pokwa c'est le temps du soirée ya message tango na pokwa okomitango na pokwa tokomina pokwa mabota ekomi kokabwana
likolo na kwanga famille kabwani bana mama leki na mama kulutu bayokanaka te famille kabwani pona biloko ya molongo aninga mokili ekomi kokende poazo ekoti na etumbelo bilembo esili komona na ye namonaka soki bato bakei wenze bateki banda tongo tokomi 17h30 bamama bakangi kokanga biloko wete bazonga ndako tango na pokwa ndeko bilembo esili komona na oya yao moninga il est comme na pourquoi le temps du soir. Gloire à Dieu. Vraiment, mokili ekomi na pokwa message ninyo lingaki ko lancer vraiment na pasteur. Kotali sabato na pokwa voilà. Ba signe attend de la fête c'est voilà. Les attendre ya pokwa. Pour message ya pokwa ya ko conscientiser bato bien aimé. Tout ça sous la tango ya ko blaguer te. Oui na tango kala ebembezaki bana mike ebembabuma na kwa. Banga. Lelo. Liwa ekomi normal. Normal. Pas normal. Naza nde momoko nazo sala ndama inspiré ka mikolo. Titre ngo ezali te wenze o Yesu aboyango. Titre nzembo ezali wenze oyo marché o Yesu aboyango. Aboyi. Pourquoi? Mbasu ba oteka ngo na wenze. Oh. Mtaki usumba ngo pa bwakela moninga. C'est grave. Grave. Homosexualité côté, c'est-à-dire mwana mobali. Comme nango normal. Marché wa Yesu aboyi. Pourquoi le banzeto na moteza fan de la molimo centre. Moko la kota na temple a beta fimbo. Tanga so kota pe na temple ezali nzoto a moto so kuta bosoto a beta fimbo. Donc marché wana nzamba pekisango akuti na motema moto pour ça ko empoisonner moninga. Mbongo akine ko somme non, c'est-à-dire yango bandeko que taki message a ko conscientiser bandeko to komi na tango pourquoi. Pourquoi? Donc tango pourquoi biloko mibale kima lili. Kima lili. Lili lisumu na likambo. Lisumu ebo makanzoto na moli. Voilà. Likambo edesaka via moto. Donc kimango. Voilà. Tokomi na tango. Tokomi na tango ya poko. Ça déjà na combien de titres? Tout ça qui 9 titres. Pour lancer déjà je crois 4. Et bimi les 30 oyo de monsieur ko baksama. Pour ça la 6 puis 3 mususu je crois na mois d'août na début on a obima. Voilà, yada. Merci beaucoup papa David. Déjà tout le monde a loyembo hein ou accompagneront mingi na danse na bino wana. Danse wana pesaka respiration moko ya ki to boza composition moko boye. Tout le monde a mingi papa David a kitara, a kiti pena ça basé na nini? Inspiration kaka. Omoni c'est ça ya Bikoro singer so comprendre que Bikoro amba oyo ya bina ndengwana. OK. 00 mona ko pese batu moko. Deux frères moko bakoya na ko mona deux frères moko ba la vedina na bakoya ko mona bangona amba ko mona makambango. Azana ngona katsa makila. Donc c'était ya biso eza bongo. Ya unga sepela ka so mulu bazo bina o mona azo bina la loketo. Eza osumu kite. Bina ndenge mboka na bino bakoko naza kumisanza mbongo omona na bande ko este na katanga omona tota ela ndenge na bango ezaka bongo mindele po mona kaka zubulu wana na barap na ela ndenge na bango donc moi changer nature ya biso ndenge nza mapesa kabisa biso danse yango wana okomona amba mpenge azobina ngo pena ko bengele bande ko mibale kaka biso to communique ngo wana bande ko nyonso yango wana danse mapeka ngam na memango. Voilà. Tant que ya on a même mango, tous on a sœur Marie en côté en église. Ya on a bien anda saba Christo pote kuna isumu ezate na mapeka. Un pobo son ezalité na mapeka mutako obeta libaku. Azate. Voilà. Voilà. Mais source il y a inspiration, il y a un message de part et d'autre banze mono so depuis banda tina to comme lelo. Ils sont vraiment basés na nini? Papa source inspiration la Bible. C'est la parole de Dieu. Yoka Mateya. Zane loko moko tenga ninga l'église ninga oratete mais la chorale la mission c'est la parole de Dieu. OK. Biso atato yeto yembi tu auras besoin ko yoka bate. Quand le Seigneur parle à travers un prédicateur, biso to koma. Na ye na komi. Na ye na komi. Babilo ko musuza zela otangi Bible moko muso yoki bate. Au sangisa ngona ba actualité, aux omona. Mais inspire alors source d'inspiration la biso c'est la parole de Dieu.
La parole de Dieu. Voilà. La parole de Dieu. Tant que via Jésus, via Bantoma, via Moïse, via Bakomango, c'est pour nous inspirer. Il y a qu'on se comporter dengue bango basalaki. Donc parole de Dieu, c'est ma principale. Voilà, le parcours professionnel et salami makash n'engejo salabaona. S'il faut dire merci, à part Tata Nzambe wazali kolo, je peux biso force wana na moto ya mokili, azali peut-être collègue nayo a simba na loboko a poussa pour aller de l'avant. On peut dire merci à qui? Charles Mombaya. Papa Charles Mombaya. Charles Mombaya paix à son âme. Charles Mombaya. Charles Mombaya. Ah non. Zamba peut me sembler mon aïe. Voilà. Yaya wana c'est yé. Obisotozal, eza fruit ya motema naï. Et c'est un grand, où yaza fungola motema pona ko benda batana. OK. Tango ya akei tikali na Patrice Ngoy Musoko atikanga te wana za yaya vraiment magana motema. Et puis collaboration na baninga nyonso za malamu. Voilà. Il y a les monotas qui conseillent. David préférait être crédible que avoir de succès. Il y a des succès. La crédibilité vaut mieux la crédibilité que le succès. Il y a les monotas. Il y a solo. Alors, il y a succès. Succès, c'est la moto à limite. Et puis, la Noki. Mais chose crédible ok nango tina lola merci na sepela na apema na kimia et puis merci na koleka sur na bandeko so ba kimaki so panzala ki so batika ki mosalo ne bikoro ngo pesa na ni remerciement mingi na bango parce que ba tenir toujours tous ensemble pour servir le Seigneur. Voilà kola pambo mission strebi ki bikoro eza village mais bikoro wango elaksaka nini eza bikolo na français les nations. Ah OK. Donc na mboka na biso bikoro eza centre eza territoire d'origine 120 km na mbanda ça permet la lac Ntomba ça batunyos bauta ka ekonda bauta kota maindombe bauta to bafanda na commune wana na territoire wana. OK. Bikolo no za ko benga ngo bikolo ça de esangisa ka bato bauta ka bandeko nyonso bipai ça bikolo. Ah OK. Parce que ezo sangisa batunyos alors ba missionnaire minderta ba kendeki ko prononcer bikolo bango bikoro. OK. Awana bikoro alors mikande ko ti bikoro to ko prononcer bikoro. En réalité, c'est bikolo, les nations. Ah OK. Donc aussi pour ma précision c'est yango bande ko ba mituna ki belé donc ba comprendre déjà bikolo mais ba payatan ba yaki ba ko prononcer te ba lo bikoro. Ouais missionnaire ta mondele c'est bikoro. Awana bikoro. Alors influence mondele tikale beka bikoro. Donc les nations. Voilà, message d'amour na bande ko noso bazota la biso na monoko ya bino kuna ya bikoro. Ce que vous savez, liloba moko ya bolingo ya réconfortation, bandeko bazana pasi, bandeko bazana faiblesse, bandeko ba koki lisusuté, mais ça là on a langue na bino pour yo interpréter on a lingala. Ikolole lango wala waka nyamba le lango temena mototo lango molongo nyambe. Ça to kelembo nkuma ine molongo nyamba le central. Boya pana nyambe. Bopa meloko menyanyo bomo nyanyo bokuma onka nyambe ine kumene no molongo ingoleka merolo matumba mabala mabota mbo kuma ingoleka mais kakitopa nyambe wo moyo sa lelo po winomo ongoya no yaima kolo na po kila ne yokakimi pa bomo yo onka nyambe mi nakolanga menena kwangere nyamba kolanga kopenda bato bankuma balinga mikati na esimasia Yesu alingio alinginga ngana ko loba na lingio na za limité mais ça lingio ko leka batu nyonso makamu nyonso mokilo mone tozole ko eza pamba okoko bala ko bota osu nyonso c'est rien. Christ n'est valeur, Christ n'est héritage, Christ n'est richesse ya solo ko bosa na te atoko lia ko mela pesa Yesu bomo ina yo pete mokilo eza ya tala avion te tonisa aéroport et tonisa carburant me finga aéroport te avion te toni se carburant ata matina ye aéroport abili kambote kende okozonga nzamba za kwado chauffeur akoleke mbango abili kambote pine ko za problème ozongelanga keba nzamba tafula mpepe wana potambola azoto tambula le kaka kozala ko la chauffeur te aoleka kwado mbango wa ata mbote te memokolo pine ko toboka akozonga donc nzambe apambola vino. Merci beaucoup, Lité Appel Oyembo, mesdames et messieurs. Nous évoluons petit à petit, lentement et sûrement. Comprenez, nous sommes avec la grande cupe de Bikoro, avec notre papa, pasteur David Odozo Kindana Solo, Malé, mais nous sommes presque à la fin de notre rubrique. Déjà, Lité Appel Oyembo, wana Boulanda Kibiso, na équipe Mobimba, mais quelqu'un peut partager expérience, toujours il y a parcours.
parcours depuis Bikoro ki Kinshasa, motivation ndenge ni salimaki ndenge ni zalisami ndenge ni pe azokanisa ezala. Donc il sali biso bien pe so pesa biso courage de part et d'autre de savoir que il faut que tu aies d'abord confiance dans mosala pe ko lingana le loro yomo ozo sala pe nzamba ko accompagner yango. Donc on va évoluer hein, au rythme toujours il y a l'été appelé Loyembo. Voilà, l'été appelé Loyembo, mais na rolinga pe va se présenter hein, bah sans problème. Sans problème. Ouais, ngai comme on a frère Isha Liba. Nazat. Ok, nzamba salingolu, tozala oto alelo. Comme on a frère Isha Liba, nazat ténoriste na Bikoro. Donc, bandana zala muke, ah, bandana zala muke tina obi munene boy na Bikoro. Donc voilà. Ok, merci. Comme on a frère Serge, j'étais là. Ouais, na salaka na mbaka voix soprano. Voilà, en même temps naza na ko ba troisième dirigeant na katia groupe Bikoro. Voilà. Merci. Kombo nangai frère Ifanga Arsène na salaka voix barito na katia choral Bikoro. Zamba osala ngolu tozala oyo tozali kinorelo toza na bomoko kolandisa maloba ya papa na biso mokambi. Merci. Merci ngai kombo nanga frère Didou Engwele naza batteur na kati ya chorale. Merci kombo nangai Ngila Charles naza bassiste na chorale Bikoro. Banda toyati lelo naza kaka. Oui, merci nga kombo nanga frère Romain Poutou. Naza moko ya chorale Bikoro pina betaka na mutu na betaka nini oyo. Merci. Donc bandeko baza ebele ba mususu wakangami taka lelo za weekend tozala frère Emmanuel asalaka basse na frère Charles tozala frère Didier Biembe za salaka bariton tozala frère Pichu Bakuba et tozala pasteur Philémon pe tozala frère Roger Pia bango bakangami lelo donc transport est un peu compliqué beaucoup la biso toujours au grand complet na biso na balonga te biso zaka au grand complet elo kabula batumbongo ah walobaka osumuki ndeso osumuki suspension yo moko mikendele ndenge proverbe 28 elobi mabe okima ta babengani yete. Voilà. Vraiment, sinon, abonnez-vous massivement, hein, pour s'abonner massivement na Chantal Yanzambe, Loyembo, l'ité appelle Loyembo, Tozali, wana rubrique na biso ya sika. Vraiment, beau zapete, beau s'abonner massivement. Donc, comme na biso, koshite, papa David, ngana osinga nzembo toto te nyambe o, moi danse wana pe, et ko sala moi bien parce que to comme na biso ko chite na émission na biso. Mokili oyo eza lokole kole bolo na yango ezali ya wezambe bana kelasi ya ekole yango ezali bato nyonso baza na bomo mokili mokili oyo eza lokole kole kolo na yango ezali ya wezambe bana kelasi ya ekole yango o ezali bato nyonso baza na bomo Minervale, Minervale, ona yogotanga olo. Afuta makina nekulu sundeko. Tosa malobana kolo. Proclamation ekoyana suka. Préfère moko katine kole yango. Ezali limo mo santuna enseigne moko katine kole yango ezali biblia ilobana nzambe mokolo Yesu akozonga ekozala boni te bakobenga biso moto na kombo mongo tonko yeba ndenge nini Dawida alongiye akoyeba na bile mokolo yango esengo
ekoya mawa pe ekoya ba oyo bakozwa te bakozala kasi ye ba oyo bakolonga bakosepela aleluya bilete na yao yango ekokata nyambenguya nyambenguya olele benguya shingo nyambenguya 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 oh oh yani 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 yo yo le o le o nyambenguya yani yana yana la li le o ay yana la li na la li le o oninga mera nyambe o le yo yo nyambenguya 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 binaga mama chale engao mama chale mbile ndamba engao aye zamba pambola bino Chantal Wanzambi zamba pambola bino abonnez-vous zamba pambola bino oh tout bien Voilà, merci beaucoup, un grand merci. Kobina. Vraiment. Merci beaucoup, mesdames et messieurs, ça est fini pour aujourd'hui. Voilà. Comprenez, on a commencé déjà à faire l'été à Peloyembo. On a eu quand même le temps de partager l'expérience de leur parcours dans Katia, équipe Mobimba ya Bikoro. Vous comprendre comment est-ce que tu as eu vraiment temps pour s'expliquer, hein. Donc on va s'expliquer vraiment, on ne passe pas David, hein, Samira. Pasteur David Bouya. Donc essaie de biso bien, quand même bisolo. Vraiment. Bisolo salé malamu. Et tu sais vraiment l'accueil et puis message et où tu sais pas il y a pasteur David. Voilà, tu sais pas na ngai na ko lobeza témoignage parce que banzembo na bango et différa surtout ba yemba na munora mboka na ngai. Compréhension sera facile. Vraiment compréhension sera facile au sentir parole vraiment ils ont quota, ils ont édifié yo et TIP yo. Donc talent tinzembo ya utobimsa ya suka mokile komi na suka do mokile komi na pokwa ba maté na mingi eza ba réalité oyo to vivre lelo voilà les très capital vraiment na ba maté ya wana parce que ça quoi interpeller biso je comprends la tobila moi ma pema voilà merci beaucoup d'être là pour nous, merci pour votre fidélité, confiance et surtout les abonnements, ça fait du bien de savoir qu'il y a des grands messieurs, il y a des grandes dames de partout bah toujours motivés, bah like, bah partage, bah commentaire nabino et ça la biso bien. Merci beaucoup d'être là, c'était notre rubrique l'été à Peloyembo, notre premier numéro, mais on va faire la continuité avec d'autres artistes, Toro Panzanteke, Toro Sombekini Makanisi, Nabandeko Noso Toro Zana Bangonio So CG ne revient pas. On va encore se retrouver dans le prochain numéro pour parler de d'autres rubriques. Pour la biso lelo, l'été à Peloyembo, to comme la souka, n'a évité ton mot de la fin et pas il y a papa. Apambola pe biso. Voilà. On est ensemble, Nzamba Pambola Bino. Bon moni ndoinde ngabini. Okansa izakanga moko moni ambampenge. Ma Chantal. Danse la liao. Vraiment. Lipoezo ya. Nazu déjà batba okota. On est ensemble. Bon s'abonner. Nzamba Pambola. Oh c'est bandeli. C'est premier numéro. Voilà. Mbala sima to côté ya penelo bananzamba. To zawa na bo découvrir ngapi na face mosusu. Clavier za pembeni. Ba beta clavier menazoyema. Donc nzambe asala biso soki pe église te to yembela nzambe te to kende so wapi. To yembela bilima. Patika biso na pasi. Ba binena seseko kufane na Maroc. Ba binena musée ya kunambia na Gombe. Siko mboka zo changer nane mosusu ki yesu te. Donc nzamba Pambola bino atoza wapi. Batunion soit kobeba na yo mais kobeba na yesu te pardon. Kola Pambola bino vraiment je vous aime bien. Merci. Vraiment merci pasteur David Bouya. Kolo Pambola biso nyonso balandi ya Chantal ya Nzambe TV. Merci. En tout cas un grand merci à maman Chantal Yende Pumbu, maman Chantal, un grand merci à vous. Là je dis aussi un grand merci à docteur Dieu merci beaucoup le gynécologue à papa na prince sortir pourquoi pas son Altesse elle riche Diavois on est ensemble.
Donc, beau s'abonner massivement, Yada. Moi, je finis. Donc, merci beaucoup. Comme je disais, si Dieu ne revient pas, trop bête à solution. Mais ça l'a dit, donc, voilà, ça se passe comme ça, toujours. Donc, dans les bons, surtout dans le calme. Merci d'être là pour nous. La grande famille Les Bika, merci beaucoup. Jean-Marie Massassa, Bosco Machassa, merci beaucoup d'être là. Jean-Jacques Ngandou, Michel Mbongo, mon vieux, merci beaucoup. Nadej Bidunga, de partout, vous êtes fidèles au Boukassa. Voilà. Merci. Je disais, si Dieu ne revient pas, Tobet Aliso, monsieur. Vous êtes sur News Télévision, la télévision autrement. FBT SARL, Fiki pour Business Trading, sponsor officiel, Missalande.